Nazali ko comprendre yo parce que ntango omonaki kondimi, ah, tokozala na mode, tobalana, tovanda ensemble mpo ochanger, okoka koyeba vie, bavie ovandaka nango kala ezalaka bavie ya bien te. Omoni lelo okomoke mosala ozosala, mobali nini ozalaka na ye kala atinda yo na mosala osala, lelo ozosala boulot moko 2 heures du temps, 2 heures, 3 heures du temps, heure moko ozobima ba 17 heures ti ba minuit, heure mozozonga okoma osala mami. Bato mosusu bakozala bavandi, bakoloba: ah, mwana mobali oyo mode, bravo mami. Yo ozalaka kaka bato mibali kaka ya bacope kaka. Sikoyo lelo oyo ozongi na vie normale oyo Nzambe asala. Po omoni mbongo ngai nazwaka, ata o Didi Kinwani naleki ye mpo alalaka te. Ngai oyebi ngai te, ngai alalaka, nalalaka mingi, yo oyebi te. Mpo ya Nzambe sans condition, motu alalaka te, a moto akobeba, akobima boye na moi bomona ye, me ntango azozonga na kati ya ndako le mosu omona mpe azo azolela. Tomona, nga namona mpe bamakambo wana. Bato, ça ne sert à rien ya buzoba. Toza na problème na yo te. Baparole moko otenaki, olobaki na nga, otindaki yango, olobaki na nga te, otindaki na voice, nasepelaki na yango te. Tosolaki na bof, tosolaki na Zosiane Marie Paul, Zosiane Marie Paul, tosoli na Yvonne, bato na yo nyonso na otanga wana. Tosoli na mama pasteur Mosakoli, mama Mosakoli, babenga yo, bapesa conseil, babengisa yo, oya kuna obie na nga ovanda. Mwasi ya libala azalaka bongo te. Mwasi oyo azoloba alingi akende na libala akendaka bongo te. Mwasi ya libala azalaka mwana mobali te. Mwasi ya libala azalaka mwasi oyo amikitisaka. Makambo oyo naoloba, nakoki koloba yango boye na direct te. Nalobi yango bien parce que omoni ntango bozoboya koyamba église. Yo omema nga na miserda mpa mama Mosakoli, yo moto omema nga kuna ti siko nga napesi rapport na yo mpa mama Mosakoli. Alobi na nga: papa Modeste, papa mobali amikita mikiti, abenga mami aya samedi mpa na nga, tosolola, nga na ye tovanda tosolola. Nayebisaki mama kutu na bino, naobenga, abi nanga benga papa, papa ayebi papa, pardon, mikitisa, nabengi yo, obloquer nga na phone. Omoni appel na nga, omona nga na obenga, okati phone. Wana eza kozala kolakisa ke kidanze danze ezalaka nano na ntina te. Danze ezalaka courant, danze ezalaka ntina te. Omoni mutu, soki oza ndake boye, olobi ke mutu wana omoni kolingi su te, boza so na mutu wana te, bokozala na baguerre te, bokozala na baguerre te. Soki bon, soki la mosusu eloko na ngai eza mpa na yo, ubie eloko na yo mpe eza, mpo biloko na yo eza awa. Toza mikolo, toya bana mike te. Omoni likambo oyo bato bayebaka te, mokili emona nga na lela, voire me bandeko na nga baregreta: mode, pourquoi osala boye? Mwana na nga abenga: papa, bato bamona ndenge nini? Mais lelo je vais dévoiler secret oyo nalelela bato. Lelo eza journée ya bamama. Bamama, pardon, na bolimbisanga, nga nalela na likambo moko te. Nalela mwasi jamais ti Yezu akoya ekenda tata na nga mpo bakunda ye te. Nga nalelaka mami te. Bato bayebaka lisolo te. Omoni, balobaka lokute eyaka mbangu, vérité ye. Nga mona mona mami azala na se na nga awa avant mata asali video mobali mpe alela yo, soki balingaka yo balela yo. Namoni na nga mpe naseki. Namona mpe bato bazobenga nga, bazoloba na nga mode nini, babenga nga par-ci par là. Boyeba vérité lelo, nga nalelaka mami te. Nalelaka makambo oyo mami na biso alobaka na nga. Ntango mami azalaka na baproblème moko, période moko, mami ayaki na badifficulté moko makasi mpenza, akutana makambo, babenganaki bamakambo oyo ya mystique mpenza, vraiment babenganaki na ndako. Mutu moko alaki te ka assume responsabilité na ye, azala na ye, aide ndenge oyo nga nasala presque tout de A à Z. Sikoyo makambo wana, ntango nakanisaka yango, ntango mami toyaki na mwa matata mo boye, bamikolo yango moko boye, mami aya kozwa courage ya koloba na nga. Ke akosala nga mabe. Naya kokanisa, namoni ke ah, mosala na nga nazwa yango nga moko. Nazofinga mami te, nazoba mpe likambo mabe te. Mais ndenge nini soki permettre te tolingi tokabwana, fo aya kotya nga moto na mosala na nga, soki ata kosala nga mabe na ah, navandi na bi na Nzambe na motema nga ah, bolamu na nga le mosusu nasaleli nga obotela nga buzoba boye. Ah non. Na craquer, na leli. Nalelaki te ke po bato Nzambe azoka nga. Nalela nga nalela te po ke mwasi aboyi nga, naleli te nga aza nga nga kutu kota basi balobelaka nga te, bato bayebi. Nakoki kolela jamais mpo na likambo ya mwasi. Ekendelaki bongo, mais nalela bongo te. Nalelaki makambo mosusu parce que natalaki ke topase na moto ba moment ya bien, nasalisi donc na, donc naloba tosalisani quoi, nga na aidaka ye epai aidaka nga, ndenge kaka mwasi na mobali baalaka. Mais ba parole tenue oyo permettait ke ba parole moko ezalaki namonaki yango vulgaire, donc façon moko ke comment moto akozala na biso aloba na nga ezala boye, nakoya kosupporte ba makambo wana te. Maître Jérémie témoin, Maître Jérémie nabenga yo te, Maître Jérémie mpo kolanda nabengaka yo te, na bino tala makambo obi na nga boye, ah mode zala no kimia te, ezala nango bongo te, akosala nde mambo oloba te ngai mpo nayebi mami Max Chibuyi. Chibuyi nga nabetela Chibuyi lisolo oyo na bino alelaki, eyaki mpo na raison boye mpo na boye boye. Bamasa na nga bapanda kote, bato na nga presque oyo bayebi bayebi, me bato oyo baya libanda bayebi te, moye bayeba makambo yango ya te, bayebi kaka ke ah nayoka nga mona vandi, bato bayebisi mami koboya mobali wana te, mobali wana aleli yo mami, mobali wana ndenge aleli ah bofana na ye. Nalelaka te mpo mwasi awa aboyi nga oyo boboboye, bosana ti Yesu akoyaka jaja. Nalelaka makambo mosusu oyo ke natali tala vie oyo, tala mosusu likambo oyo nasali, tala mosusu moto soki permettre ke tozala te tokokabwana. Omoni nga mpe na nga na mama bana nanga balaka kaka na bana nanga tozalaka te, me bakoya kotya nga le mosusu, baya kotya nga moto le mosusu na ndako na nga to bien na bureau na nga te, bakosala nga mabe te, bango bakovivre nga mpe na kovivre. Ezala bale passé, tovanda tosolola yango, toyebani likambo wana. Donc mokili so boyebaka te, bomonaka nga nalelaka, boyeba lelo histoire yango oyo nga nalela mpona la mosusu makambo moko boye. Nalela jamais mpo ke o mwasi aboyi mode modalela ekoyaka te ti Yesu akoyaka. Mpo nga nayaki mobali ya libala, nga aza mobali te ke ya bamakangu bani te. Donc nde toza boye, soki mami akei ti bonne année la motu ti bonne année ou avant bonne année, bomonaka bino moko, omoni kaka pale nde naosala live, bomona live, bomoni mpe awa. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh Nzambe na ngai, ba boss bazali eh, ba boss bazali eh, JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama, wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.